Bonjour, bonsoir, Balandignon, soit des shows Denart TV. Merci, Nabao Balandi, des shows Denart TV. Soko si Talibisomba, liboso, n'hésitez pas. S'abonner sur notre chaîne de shows de NAR TV, de des shows Denart TV, au Talaba Réalité. Toi es le toi éclairé problème ya Eliane, Moïse, Mbi et Ben. Namoutou nous soustou linga na kata masolo, kasi tu évite to reclasser indingenin. Quel est le problème? Zala n'a pesa au détail. toye tomeka kopesa éclarage parrapor ya mwana mwasi oyo kaka ndenge omoni nacheye awa tokobanda na point ya mama oyo kelele problème avec sepdame mama oyo tomoni ye na internet a aparaître commea subitement auti uh, dans le néan aye mbala moko amikotisi na kati yavie ya eliane mai nini toyingai toloba paraporya mwanamwasi oyo premiremen ngai naingai naloba boye eza mawa mpasi na soni

ya basource oyo nga naye nayngo mponaexplike bino na mekaki kosolola mouke na ben yango nayebisaki bino naki jmaioya kosala émissio ya eliane soki suje eza te soki eloko koloba eza te parapor ya dossier ya eliane tokontinue baémissio na biso ndenge tosalaka mai nazongi omo naya kopesa éclairage parapor ya probleme ya chroniqes oyo na mobali ya elian oyo alingi abala elian

b aza fiance ya eliane kanga lisolo bien kanga ndenge nakokende bien mpona repete lisus te ben aza mobali ya elian si oyo azobala elian dans le pe de temp mwana mwasi oyo ayebana yi na ben ndenge ninimwana mwasi oyo mosala na bango kokota na internet na bamessangere koluka mibali na bafacebook kolua mba oluambal oyo baana bapoto tusustusa ndenge bango basalaka shase na bango na internet to facebook eza koluka mibali shase na bango na internet bango bayai kosala baémissio na internet te bayei koluka mibali shase na bango na bagroupe de theatre bayei kosala teatre te bayei koluka mibali na nzela ya ba réseaux sociaux na nzela ya ba youtube yango omoni bana basiaboye baza na baprobleme ba ebele na bamama y poto baza ba na baprobleme ebele na bafili ya poto bafili ya poto balingi bato lokola baoyo te mpo bafili oyo kaka ndenge azobotola eliene mobali na misu makasi nde mo babotola bafili ya poto mibal bango ibal mi yaot balandaka banabasit bsongnd balandakamibal na ba ba yalourki nalobi ndewana azalabrc apedtal so mwana mwasi oyo akota na réseaux sociaux na facebook amona elongi ya ben atalá profil asentirke oyo mwanapoto ye moko ajte ben na messanger na ye abandi kokomelaben ye moko asepresente pas ben alobi boye nga naana kinshasa naza cs napresentaka pe baemissio na youtube mai nazolinga natika mosala wana po bana mibali bazya kodrane nga anocedre bazokosa ngai paee nazoleka mingi na baemission or no bafii ebele bazosala baémissio na youtube baza bandumba te bmsusu ba baa bafemme marie bamsusu mpe babala te ma baza koserespekte setdire baoyoa boye mpo alobaka mibali bazolanda ye na nzela ya bayoutube bazwa kokosa ye mpo balalaka ye batika ye eza po ye moko amipesi ndenge wana cesae probleme alobi na ben keno ngai nazalaki awa nazali na mobali moko boye toboyani na ye actuellement jesuis tout sel wana ye aza koexplike ndeng wana basalionaissance na Quatre mois après, il a connaissance il y, y a Ben. Ben Azala qui déjà un programme il y a aucun de Kinshasa pour la Eliane. Du fait que Ben Azala n'a congé de travail, n'a poto na France ceci si, qu'Azali a préféré qu'il localise un congé à qui n'a à qu'endoubala Eliane. Par bah, contre la mariage n'a pas on prévu qu'il prévient Eleka. Ben a un coquené de le 15 février 2020. 15 février 2020. depisakomanaro mbala liboso akende kinshasa, li kinshasa yango ana le 15 vri 202 bakei inshasa akendaki mpona probleme yamariage ya, ya ye na elian caaominainsasa u basololana nacs oyoaomeybaiyoolana inssana kinshasa. kinshasabamonanana b ufo

ti ake kolela na bamission aza mwana aza na tata na mama elogo naretenaki na emissio oyo mwana mwasi oyo asali tango basali emissio na ndeko ya mobali ndamwana mwasi oyo azolela na baemission ya koloba ke elin mapiqe monshéri elin mapiquet monfiance yaya okindoki te

Et locomois bah l'obat il y a mission on mais loco on a regretté qu'il ne coure a moins ça à théâtre. Na talaraba théâtre na au même temps on a telaki mission sali par rapport à Yona Et là, a il y a Iona chroniquez zohi. par rapport à Eliane. tu m'as découragé. C'est pour combien bah plus, combien pour n'acoyer cocotez un mouton à dossier Le Problème y Eliane na c'est un problème sérieux où ils l'Église. C'est un problème qui concerne les chrétiens. probleme i concerne lesames yaya bino bokotiango mpona esengw ya youtube bokoti ango mpo boluka bese na youtube nan, tanti nan, sou sou na tantine oyo asalaka theatre na oyo lisusu croniquese oyo bayambaki na chaîne bango mibale basi a theyatre bazwi penda basali gage mpe bozoloba yaya esali soni esali mawa mpona bino na regrete bamama bavandi bapapa bavandi na bandako bazoluka so, bayeba probleme oyo ndenge kokende na ndenge kesuka bino boye nango na ndenge ya blage boyei koinvante babiloko moko ya lokuta na kati bokreye histwire bozosalire nkombo ya eliane ndeko na bino ya mwasi bozosalire ye epuis probleme oyo ezo koncerne bino basi bino basi mibale bosangani mpo bosalire nkombo ya eliane bote mayele ya bamama na band bozi bato onso babaoyo baolanda problem oyo boompoaproblemeamwasi na so na oyooyoayba eh, naaa gaooaiaioalobi bongoakolingayalingamwaawasi oyo toonde missio mwana wasioyo so, asalaki batuni ye yo pa baben papa bn ayebi yo alobi ayebi ye te mamab ayebiyo ayebiyo te famiab bayebi yo bayebi yo te batuni ye mwasi mwana mwasi oyo yaconis abam na bino ayebi ayebye te ap na bino ayebi ayebi t pa na bino bayebi babi te ma ba ba sikoyo mwana mwasi wana biloko nyonso oyo alobi c a kwa.

ndeko chroniqese kal nde nacie photone ou ndeko oyo oh, efa leka kosenga pardo na makambo oyo auti koloba na internet atumante mitema bamama bamama ebele babeti libaku anvers eliane bamama ebele balobi mingi mpo na emissio oyo oh, mwana mwasi oyo asalaki tandiske eza emissio yalokuta cet pour kel prix ya koya kondima oloba biloko aboye na internet ekamwisinga or par contre nakei na 2e na vole ya probleme ya baodio oyo babimisaki odio oyo bozomona nakoki kotsolo extrat ya oudio wana oyoka yango parseke batindelakiyango deja naza e, na ngo nyonso awa na telefone odio oyo yo odio oyo yoka odio oyo les appels que je suis en train de faire Ben peut-être que tu penses que je suis en colère oui c'est vrai que je suis vraiment en colère parce que je t'ai toujours dit quand il y a un problème quand ça ne va pas par le au lieu d'aller parler à mes amis je t'ai toujours dit ça là tu es en train de salir ma réputation je suis pas d'accord avec toi je ne suis pas d'accord avec toi moi je suis une femme ok je sais surmonter mes problèmes mes erreurs je sais corriger je sais vivre je sais voilà probleme nin, eza nini odio oyo eza odio ya depuis janvier eza odio moko ebima nango kala odio oyo probleme nango ezalaki nini odio oyo ezalaki conversation eza odio ya le 14 janvier odio oyo esalamaki avant eliane abimisa makambo ya moise mbie libanda eza conversation ya eliane bandaki kosolola na ben elin azalaki na bezoin abimisa adevoile mabe oyo mbi asaliye libanda asengaiay ndengebasololai mobalinaye alobaki naye tik oloba maambo wana te mai du faite elin azalaki un instrumen oyo nzambe asalaki kaka aleka nanzelaamozblanda e cea eln a eté un instrument utilisé par dieu enfin qe le secret ou lobscurité de moïse mbiesoit dévoilé cétait a obscurité molili oyo ezalaki na moïse mbi esengaki kaka elinabima mpo molili wana ebima po pole eclere nyonso ebombanaki na molili oyo yonso kati ya moïs mbi ebima voilà pourkuoi je achoisi elin aleka kaka na nzela wana ezacnersaion oyo ebandaeoaaamobali nay benayebisaki okoloba soki nga napesi yo autorisation yango elia nabandaki koloba na ye olobaki okopesa yango autorisation lelo opesi te olobakike tuvas merepondre ajourd'hui selon baodo nde band osolo eza molai tumapas répondi juste journée mpe eleki eleki kaka bongo e après ozo promettre nga kaka comme diraije azalaki pousse de l'esprit de dire la vérité pour sauver lesame elian akokaki jamais kokende na libala na fardoau ya boye no esengaki kaka nyonso ebima mpo elian azala décharge azala libere aleka na délivrance un jour akede na libala na ye ndenge eza prévu akende cete sa ntina ya oudio oyo yango mwana mwasi oyo acronique eza lokoti oudio oyo akesana nango baémission oudio oyo ebungaki na, na telefone ya, ya elian iphone moko elian azalaki na ngo ebungaka apartir ya iphone wana nde bafwiti ya baodio oyo elian asololaka na ben ebimelaka wana bango balokoti akisala na ngo baemission ben alobi boye soki mwana mwasi wana olobaka ye bayebani na ye abimisa ata photo moko oyo bakanga na ben yan topesi devoir mwana mwasi wanasala bimisaa ata foto moko oyo oyo ovandi na ben boye bokanga bimbyela bio odio oyo yo osololak nabe ozyel bio odio ya en nabeynyasayntno bamission waaebimi bato babenayibat booo bayebi ete Ni pas papa ni pas maman ba ebiété. Yepé moubali panabon ba ebiété. C'est-à-dire, c'est une fille comme ça qui a créé des histoires pour salir Eliane. Et puis, le gézope sa passe. na mona gine de si moussous azo sa la même direct par rapport à ba audio ndeko mosu arepondre ye na telefone abi ba yo kutubaboyayo mobali aboyyo olilua libalabbalayo ozbata na omboya mningano mwasi e bazoyebisa chroniquase wana oliolua mobaliouu baboyyoimobaiabayo ozbaouta ontre elin ontre mningano mwasi zosala soni tenaandotala natalaki emission ana batindenananga moo naseki nabiomon oma bino bana basi bozocomplote ontre ninga na, na bino ba mwasi mai ce horible mwana mwasi oyo aleki na ba internet olie ye azwa histwre ya ye naben asala nayngo emissio apre batoke ye nab bazalaki mwasina mobali ye azwi baodio ya eli naye ygoy kosala nango bamissio o

ndeko kaka nde bosalaki emission a fo bosalaemission msus ya koya kosenga pardon ndenge bosalir komba elian ndenge bosalir kombwa mobali ya moninga koya kobebisa kombwa ben na ba internet esali bien te or par contre file oyo ndenge aele na rien voir avec ben elle na rien àvoir avec elian don histware ndee na kati ya makambo oyo e eza te azani aza 0 don bobosana ye penda makasi na kati ka ya istware oyo alingaki kaa bayebaye lokol asalaka ttrena eoonyepenai azolela nasspi aband olela tetala kot banolela aiti elongi naseboamwa ah, mwasi oyo akosi bamama akosi mokili akosi bapapa na bandako azolela ya lokuta efalaki atombo elongini bo yebotaya ndenge aolela okkolelan eza ya basene na teâtre oh, se acion ah, obandi kolelaa mt aosaas naoazzambbn nzambeyt azosala missemope abandi kotia bacomantre na ndenge nayeu bobanga komboa nzambeo makambo eza serier bino boyei koluka babase na youtube

problème à Eliane Ivan Vandi tranquille tous la justice a commencé à na souka parce que ba l'investigation, investigation ya obenga ba tnyonso ba participer qui na problème yo, ba yoka mutuna mutuna souka confrontation ko sala ba obenga bango Eliane na bambiye ba ko ya ko se confronter ndeto ko e ba ndeni to ko yako éclairage nous dans les jours à venir donc c'est ça par rapport à Eliane n'aben Bolingoya Elian na ben, ezo marché très bien. Kandou zoumouna anatelbino ben. Ben yewana. azana na e tranquille. Yaza a problème te. Mais soki qui se gozala, la. Tantou nan ki kolinga tosa ana e mission sur des choses de, de nar denar TV, de goza la bien soki a kolinga ben. Yemou kwebsinga habite na lignazaa dans l'ombre. Boine goza la bien mais Sauf ke bandeko oba olinga ba ya kou diabolise. Sa sert a rien. Ben aza bien. Kandou zoumouna anatelio photo na yewana.

en géneral engros aza na ye bien nkolo akosunga makambo oyo ekokende bien tina suka tokoyeba ndenge kosukela elo toinge toloba na kati botika biyokayoka bandeko ebele bakoti na kati ayaprobleme oyo bango bazwiyango kaa na ndenge ya youtube baluka kak basala emission batala bango mai baza na susi akoyeba teke probleme oyo eza probleme nini esa le probleme mwana mwasi oyo aye kobimisa baprobleme ya koloba bazalaki mobali na ye tsa elin azwi ye mobali no aza fie ya tatre asalaka naye tre azluk yebana ndenge baningana bagomsubayebana pe azlinga yebana koyebana naye alingi akcelere po abimana mbala moko esali mawa pasi na soni nde wano, na ndeko ya mwasi oyo ayambakiendeko yate nomoninaoosalimbeanozo makambo oyo oyebi te de payen bavandi na kite bache micro baoloba bafie oyo baofingisa na internet bango bazokende so koluka mibali ya bato na ba internet na nsima ba youtube ya maambo ebele safait pasdi bien ben aza mobali ya moninga na bino mwasi borespekte ye kandmeme borespecte ben aza mobali ya bato

Et puis à Zolela, et puis à Zolela qui tient, bin on déboucasse qui à Zolela qui na lande lui est bien ah, au bloc quoi action, à Sali action, on a coupé, coupé, on l'est lui bien te bander la coller la action, Zolela dessus, alors Zolela tient, bon songe la image a bien beau que t'as, alors tient, donc à jouer n'abatte, un problème sérieux qui concerne les parents, qui concerne l'Église, qui concerne les âmes, ben on va quoi type on a quoi ya qu'on looka visibilité. pnakoya koluka basalas na internet esali bien teesopi bino esali mawa mpasi na sni koona boobandeoyobaaraloyobsang beabaodiooyo as abandaoa l ntango babandaki kosolola yango wana nde mwa fa babandaki kosololantremwasi na mobali na kati ya bolingona bango bino bozwi boyei kosala nango baemissio esopi bino soki ngai si fonasupprime émissio wana eza ns bozzwa bolingoyaoninaossdo ya moninanwasi no aoolnamobali so nayemobali niniaobayo osnterese yaokende kozwa badio ya moninano wasi aosololana mobali naye esopi bino bachane yango abino penda bamissioabosaa nde yango wana osala et pendayayadi moninganmwasi soolana mobalngannesali bien teyo es ezalaki na kati yangoana nabanznapesclarage elin aza très bien enbone relation na mobale nae kande omoi nacheli oyo bafoto na bango b aza bien eln mpe aza bien uple na bango eza koevoluer bien baza tranile oyo nyonso elekaki wana ntre elin na selo baréseausoax ezalaki nayngo bafasermer eloko moko eza te uple na bango eza kitoko bazodevelope bien thor ya mwana mwasi oyo acns alukak kta na kati po ayebana

Merci beaucoup. n'hésitez pas à vous abonner sur notre chaîne des shows Denar TV, Hautal La réalité. Et cela qui abîne nos humble serviteur. L'homme de bonne foi. Alors branché, Bahimichu Ciao.